Bonsoir, bonsoir, bonsoir les amis, bonsoir à tout le monde. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, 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 bonsoir à tout le monde. Bonsoir les amis, bonsoir à tout le monde, bonsoir, bonsoir. Bonsoir peuple congolais, bonsoir Bandeko Balandino partout dans le monde, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. J'espère que vous êtes bien. Vous êtes bien. Nous avons pu s'abonner toujours Kimia. Nous avons pu s'abonner et Sengo. Place Bozali, Namarabotonabino. Binonioso, voilà. Mbappé, ça va. Je vais bien par la grâce de Dieu. Nzambe, à vous, si le lot que Mokunzamboka Azara Moko. Et Mokunzamboka Azara Moko, Félix Antoine Tshilombo, yende azali président de la République. Yangwana le lot vraiment, naloba ki ango déjà nabi a parti à denasa ki mission ana pour nous répondre maman na mususu parce que nazan attend souté ya loba kombo na parce que ko fou la moto et ça passe quoi soza makambo mutu mususu alingi kaka il faut Azo makambo na sima ya président, azo makambo na sima Dani Mokombe, azo makambo koye baneza pasi bani ko balandi. Ezali vraiment pasi. Ah ben oui, koye baneza pasi. Alors, le loto solula, avant la bande mission yo, na pesi vraiment mon kondina ya mboka ou azali président de la République, pas azali na pesi bambote na mosala ou azali mosala na kata mboka. Na 3 mois ka ozo kende, makambo ezo change, malembe malembe, ozo sala na ndenge kaka, ndenge o programa ki programme na yo, ndenge ozo kende na yo, to ebi ke tozo pe sa konfiance, to ana konfiance, maka se pa na yo mo kondina biso a mboka, to ebi ke makambo malamu ya malongwe, eko salama na kati ya mboka na biso Congo, y aura vraiment un changement terrible na kati ya mboka na batu baroka mwa. Donc, excellence, Monsieur la République, place aux alliés. Na pesi bambote mingi na pesi mama na biso Denise mama Denise la première dame babi mama ya ba mama nyonso aza mama ya biso nyonso na pesi mbote place azali vraiment alors lelo na bande mission na ngai et puis na pesi Christian Bosembe na pesi mbote confrère na ngai o aza na kin ose vraiment azo défendre pe mokonza mboka na ndenge vraiment oye longo bani en plus aza avocat et azo sa musala na ye vraiment na ndenge ya malamu vraiment bande konyo so bakoti mbote na bino boze bele na ko pesa moko moko mbote te na moni deja Julie Mubenga na moni bande ko mingi bakoti moninga malamu ba mama ya Fatu o toza ko toza sima moko nzamboka bien sûr pe toza na sima ya mama Denise o azali la première dame tout soutenir ye na tant que ba mama na makambo bela za ko sala vraiment tous à Nassimanae, Julie Mubenga, Mama Denise. Voilà, Lydie Maluila, na pesi mbote, Tonton Willy, Binonyonso. Bande ko balandi lelo, vraiment tous sur la mouke, parce que, nga nazawana, bande ko bo mesana, nde ka tozo loba, batu bazo mo na onde te komi insulte. Non, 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 bo mesana, bino kaka, parce que zala ka abongo, tous les 2 jours, to okuta na bino, tous sur la ramaramba mboka. To solo la rabandeko oyo pe désormais o bazali ko toucher vie privée ya mokonza mboka o bazali ko finga la première dame ou famille ezalaka te critique to lobby eza permis ko finga mutu physique na ye o nini ezali mabe bandeko to ba bantu to ba congolais atako ki mutema mabe ya moto zana ngo totika ki motema mabe totala mboka na biso ndenge ezalaki
Tota la siko malembe malembe totika tomboka na biso ndenge za kokende. Ki moma tema mabeo to komi na biso ba kongole bo lingi muninga zwate, muninga ko maboete parce que vous za kinaye. Parce que bo tanga kinaye, parce que bo marcha ki ensemble. Parce que marche mo za ki songo do parla na Bruxelles bo za ki ensemble. Non les amis, le congolais ba lobi to zonga na nsima pouvoir ba bota maranango. Pouvoir barachango ka boite, ceux qui boutazui pouvoir, c'est qui tanga maki. Abotama déjà ne loko a ki bokonzi. Abotama déjà ki aza la président. Abotama aza la première dame. Il y a maman la biso Denise. Azali première dame, c'est qui abotama ki tanga ma. Bande ko tanga ma déjà ki un jour. Na ne boye. Président Mboka boye akoza la Félix Tshilombo ezali bongo bon matabo kita ezali eloko nzambe mutasalaka nzambe mutachaka mutu na pouvoir mais yo moko soko zalande na kati ya eloko wana na kati oza na pouvoir Elizabeth na kati na yo c'est ça en fait le don na ngana lobela voyage vraiment ya moko nzamboka excellence monsieur le président de la République monsieur Antoine Tshilombo o azali moko nzamboka na biso yé moko ka mutaza mukundi donc eko changer té eko tika la bongo donc voyage na na Lubumbashi il est kaki vraiment très bien bande ko tozo mona muto yo balingi été ba ko yamba e bongo té na Lubumbashi 3 presque 3 millions d'habitants 3 millions de congolais o bazalaka na Lubumbashi bayaki ko yamba mukundi ya mboka. Alors, ceux qui balinga qui mokonza mboka na bisoti. Lelo ceux qui balinga qui Félix Tshisekedi te, me bayaki ko yamba ete, bayaki ko yemba te, bayaki na simate, ba bebi sa ba musu ba misa na bango, batika ba mususu na bandaku, batika ba mususu ba sa ba makamu na bango, ba bebi si bayako yamba mokonza mboka, seke azali na soutien ya ba kongole. Bazo soutenir ye. Tomoni makambu oyo akendaki ko sala na kati ya Lubumbashi akendaki po asala réunion na ye akutana na basi ba cadre kuna akutana na ba supérieur ya défense akutana na ba militant akutana po arranger ka makamba sécurité na kati ya mboka na biso. En tout cas to pesi vraiment merci na ba congolais oyo bazali na kati ya Lubumbashi bandeko oyo bayambaki mokonzi na biso ya mboka vraiment bazalaki tellement belé. Topé si bango vraiment merci triple K. Topé si bango merci prophétesse Julie. Topé si bango vraiment merci beaucoup. Naba oyo oyo bazo comprendre que lelo makambo ezali échanger déjà. Oyo ba comprendre que président azali moko Félix Tshilombo. Kabila azali sous na kati ya mboka wana te poti kabiso ba distraction pamba pamba. Kabila azali na kati ya mboka wana te. Lelo na ina lobela makambo etali nanu bandeko na biso bakombata parce que baza ba congolais toza biso nyoso ba congolais nga ena omona congolais zo finga ndeko ne congolais na zo mona weza pasi bat mususu babota mara na politesse na kati na bango ba mususu eza jalousie we eza na kati na bango yango wana bakoma kosala ba makambo moko kamobi o muto azaki boinde nya komi boe c'est la jalousie we komisaka batu mitema mabeji ni mubenga c'est la jalousie bandeko soki totali ndeko na biso ba combattant oyo na minute ba komi ko menacenga bazo benga ba ofinga nga échanger le côté parce que moi je suis là pour le président na soutenir président ya mboka na biso parce que na yebi mboka na biso changement ya makasi ekozala. Je suis là pour soutenir mon président Félix Antoine Tshilombo nazali ona pona ko soutenir maman na biso Denise azali wana la première dame pour avancer na makambu na ebele toza wana comme na kolande la makon. Personnellement moi je suis là comme je suis journaliste nazambu pandi sango nazawana so likambo ezali nazwe bino na soli analyste papé yango yo na komi émission na bino ko bopesinga musala suko il faut na tala rabino trop parce que so na tali bino trop il faut na répondre bino parce que bo komi mitema mabe makasi bo ketu na komanda eso lolo na yeli bino na so la bino mbande ko na biso ba congolais. Tomona ki komba na bino ezayaki awa, ezayaki ya malamu. Komba bo bandeko ko bunda, o ezayaki na cause moko juste parce que mutu o ezayaki na mboka na biso liboso, est-ce président na biso ezayaki étranger. Bolinga ki ete pas ezayaki na mboka, to boite.
Basi ezaki na mboka etu bolingaki akindi. Bolingaki Congolais akota na kati ya mboka. Bolingaki Congolais azala mokonzi ya mboka. Oyo akobongisa mboka. Lelo nzambe atindeli biso Congolais. Congolais oyo pe boyebi ye. Aza Congolais te oyo ya boye soki ne non. Congolais oyo boyebi ye. De père et de mère. Toyebi papa. Tu sais qui est du toyebi maman Marthe. Toyebi bango très bien. Alors lelo aye na mboka na biso, lelo biso to komi kofinga ye. Natalie mission oyo oyo leka ki lobi, ndeko na biso boketu combattant boketu parce que soto nzimi bato wana te ba bunda quand même pour na mboka eza mabe. Mais ko bundo ba komi ko bunda nde siko e komi par jalousie. Par jalousie et komi na ki motema mabe. Malin Kasanga, bonsoir. Et comme il y a qui m'a tema ya ma be ya makasi, yangwana lelo na zaro lobila. Yangwana na bando se la bino kabala na bando répondre bino tous les deux jours po toye bakame ba tu pe ba comprendre po bino bozoutia ba peuple moussous na kacha libungi. Bat moussousou, au moins à son balandi bino, ah, boket yo zan a raison, hein, boket yo sali boye, boket yo vraiment m'ambalobe a zan a raison, bozo bungi sa, bat moussousou, ba congolais moussousou, bazo comprendre te ba komi embrouye po na bino. Bandeko balandi, bandeko na biso. Yango oyo na moni mission moko ekute ko salama. Déjà oyo tozo yo kake, président kendara mikonyo se na kingakati. Ke président Félix a kenda ki boso tout le jour na kingakati. Bon mon na bapesa biso ba pref oyo kendara kuna. Bon pesa biso ba pref to mon na ki président na biso. Akenda kana kinga kati ba kenda kosola o ba koti sakaye kutute atel mana port mais o bozo lo baboye ba te kaza président de la république mais pourquoi bozo mona ke bo mona ti seke dans mon eti azaka ra président IDPS les amis les congolais c'est fini tout ça président na biso ya mboka la jolie de Santos ma copine Azali Félix Tshilombo o lingi ete oza na ba raison na il y a pas de problème mais ko finga neza mabe. Kofing eza mabe, akendaka na porte asuki na porte. Akota kate, babenga kaye Kabila soyini na porte. Mebozo kanisa nini. Kabila il est plus le président de la République. Kabila aza ex-président. Les amis, les Congolais, il faut tout comprendre. To tchango na katsa mutu na bisoke. Kabila alongwa, azali ex. Aza ex-président. Mutu azali na signature. Mouto aza président ya mboka na biso en ce moment pour 5 ans au tozanaye ezali Félix Antoine Tshilombo. Tozanaye pendant 5 ans parce que ça fait que 3 mois ki azali wana o bozo welisa makambu o asala soki bolingi asala nini. Mais boko précipité te na makambu asala parce que ayebi o azali ko sala. Bazali na mama Denise ayebi oyo baza ko sala bazo tamusa mboka na ndenge na bango. Lobi na ko sala emission moko ona ko lobela makamba mama Denise ko aza ko sala makambo ebele to solola. To solola ngo lobi na sala uniquement emission pona la première dame poto yeba makambo ebele po ba kongole mususu bazo yebati. Er mususu makambo mususu ezo suka ba photo, er mususu makambo mususu ezo suka kana ba telakin. Awa bazozo yango te bo comprendre que mama Denise pe azali ko sala makambo. Attends que la première dame mama ya batunyo so azali ko sala makambo ebele na mboka. Oya lingi président Félix te oya kokota na ye a critique ta la ko sala critique. E sala ke ndeko na biso azam musika. Moi na biso azam musika lidi malui la bonsoir ndeko boye na boye so ko sa neti critique na ngai. E mso elo mona sala ki ya mabe. Ah, franchement, Dani Koto, c'est ça qui m'a mis un roloba. Attends, on m'a mis un roloba. Koto, on m'a mis un roloba. On m'a mis un critique, ça bien pour mon konzamboka à améliorer peut-être dans ma kamoussous. Oyo, ok, ton moni azali ko sala ya mabe. Mais ko fing eza mabe. Toki nena kaya boke tu ya yambona komanda eso. O ba sala diyo na bango, ba sali diyo moko. Po ba finga kakaka. Ba banda ko finga président Kabila. Moutou aye ko longola. Kabila o ba finga ki pendant 17 ans. Kabila dégage. Kabila 18 millions de morts. Kabila boye na boye. Moutou o aye ko longola e ezali Antoine Tshilombo. Ezali Félix Tshisekedi. O aye ko longola na pouvoir. O aye azui ki bokonzi. Bolinga bolinga ti ezali bongo azali président lelo basala dio na bango kaka pona kufinga toyebi bango très bien boketu ya yambona eso toyebi bango même na sérieux babande kufinga lelo bako finga
bago finga olenga ko ilobi bago finga nani boy na boy ba figi boy bazaki bagata ki bango quelque part ke en zuso bazabu boy bazo banga ke batinde la bango mbongo lelo ba fingi avie ana mongo vient na biso tinde na biso mbongo batinde li bango envelope après ba calmer après ba sali sou ba chantage makambwa mesili makambwana oyakale sili parce que wana bobanga ko sala na président azala ki étranger la toza na président o azali congolais o toyebi président Félix azala ba camarade ni na Bruxelles mon Félix mon Sengi bonsoir azala ba camarade ni oyo bazali na Bruxelles bazali na France azala ba ndeko na ye donc ndenge za ona azala ba tuna ye oyo ki ba ko défendre épée parce que ba ko tika karaté ke do ko tika te en fait boko marako finga kati ba mama Martesa bienté boke tu ya yambo déjà ba sara na nzambe te ou oza kota Satan ou fingara ou oza kote ya nzambe parce que ero ya ka ono sara ba prière na yo au sali ma prière aux autres sakés au sali ma prière à poser le baquet Félix au fa koufa à tenir la toilette va michopé bimaye il faut koufa aux autres sali ma prière noki ndenga zawana na famille na ye boy na boy non nana désolé na makambo oyo bino boza ko sa one et komi ezali susu combatté nana zali awa oui nazo soutenir mokonza mboka à 100% même contre 1000% je peux dire à 1000% naza ko soutenir maman Denise à 1000% mais naza wana te pona ko critique na ko sala mais ko finga neti Martin Fayulu o aza député à mboka na biso te oza la clair parce qu'il est député aza député à mboka na biso na ko ki ko finga yete parce que na toza quand même babantu toza na respect moko na kati na biso aza député na biso il n'est pas le président botika koko sa Martin Fayulu na erreur de bozo mema bozo yamba yamba ewa eko changer lokoti eko changer eloko moko te na kati ya mboka na biso parce que président otika la kaka Félix Tshilombo les amis boke tu abimi prière na ye akufa famille na ye nyoso ba kufa bandoki boy na boye mama Marti moyibi papa Etienne Tshisekedi mais non on est où là boke tu a yambo ozali mukolo ozana ba 52 ans ou 53 ans quand même ozana ba koko oyo zo sala wana ezali mabe oyo zo sala wana ezali kimote mama be ezali susu kombate bandeko ya Félix Tshilombo basali yonini parce que président de mutu Félix Nentaza président. Yo kozo koti sa batunyo suna ba mama Marti. Na muto akufa bunde la mboka les amis. Hein? Muto ya bunde la mboka. Mama Songya Mbeli. Muto a bunde la mboka pendant 37 ans. Akufa. Bino koutu bo ko mate paske bo kata na nanzila. Paske bo zanda bino bo liya kanabino. Le combattant la bo liya kanabino mbongo. Alors muto akufa bo respecte ba mort. Moutou akufa quand même bon respecté yé papa on a bundeli ozolo ba mama Marti bundeli mboka ndenge nini mama Marti lo ni na sali na mboka mais non azaki pembe na mobali na ye azaki pembe ni ya mobali na ye ba bundela mboka wana bozo finga moutou akufa franchement boketu oza la famille oza la famille te quand même ko finga ngoy komi nini e komi nini oyo bozo sala komba na bino e komi ya kimote mama B komba boza ko sala ezali ya mabe ya kimote mama B ya jalousie parce que bozala ki na Félix na Bruxelles parce que bozala ki marche parce que bozala ki na ba réunion parce que bozala ki bobolingi atika la bon nom Félix Tshilombo o bobenga ka Tshilombo Tshilombo ezali komba ya bato ya pouvoir ya kibomo konzi atanga mapo akoma mukonzi atanga mapo azala mokonzi c'est comme ça mokonzi mabota maranango boketi moi je pense pas que vous êtes chef du quartier oh okomata soki na nani bourgmestre soki na ni non okomate parce que na ba comportement au bozana ngo ezali ya kimote mama be ezali pena bozola ki sa en na bino na kati ki e bolingi même pas que oh Félix de bolingi akuta za rendez pour na bino ko ba ko sata kabila. Moi, je pense que pour le Congolais, pour le combattant au bazar qu'on a insulté, pour au combattant à mité mamabe, pour na bango koutouko, Kabila zonga ke Félix Azala. Kabila zonga na pouvoir ke Félix Azala. Donc, babini si en na makasi, vaut mieux continuer combat na bango de babande koulia, bauti na bango mbongo bazo gate bango, bazo banga bango, ke batikala na combat na bango, oba opesa bango mbongo, parce que ba yebi ke pa ya Félix Tshilombo, bako zwaka e lo kote, parce que
Félix Tshilombo, il est congolais. Ils ont un doute, tu sais, tu es très bien, beaucoup de gens et pas na été aillés dans l'état de droit. A kobongisa mboka na ndenge asali programme na ye le congolais tozonga batu botika ko tshaba n na kati ya batu botika ko yo baba n'importe quoi herbozo bofinga bolo ba ba n'importe bolo ba ne vérité makambu ndenge ezali les autres lo ba makamba ba gouverneur les amis tolo ba nanu makamba ba gouverneur batu musu baza okoma ba biloko na ba ba message na bino na otango ngo après parce que nazana nous concentrer fona lo banan makambo nazana ngo ona yeli yango alors tolo ba makamba gouverneur. Oui, le loto moni nde kona biso, moi na mboka pe, mais azali kote ya FCC, ou a outi na peperde, to ebi makambo elekaki, to zamba zo bate, mboka nisate ke bata IDPS ou bien Congolais, parce que président Félix Aza pour les Congolais, il est Congolais, aza président yaba Congolais, aza président ba louba tende bozo tchaba kam, na on répète les bino. Moi je suis mongo, je défends mon président parce que je sais que akosa ma kambo ebele na kati ya mboka wana. Toza na Christian aza na Kinshasa, aza li mongo confrère nanga, azo défendre mon conduit parce que ayebi azolo ba makambo eza ya solo et puis tozo défendre te taka pour rien. Nga nazo défendre muto yo na yebi, nazo défendre mon conduit na yebi na yebi. De quoi il est capable. Nazo défendre makambo ya bien na ebi ke bapti ke la e tan. Lelo so to moni mbili nga binege ko ti to rolandaka ate ke paske to ye banaki na mokonza mboka paske to solo lara na mokonza mboka paske to solo lara na la première dame après le otolo bake to ti kara ba betiste. Me tan mouta ko ti kara siko yo. Aza ko sala makambo na ye na neye na ye. Pourquoi bozo precipite ye? Bo li mo komande ye pourquoi? Pourquoi il faut bo finga kakara er nyo so bo finga ra? O azabo, aza ko finga mouto ye bembe na yo. Bo ketu yo roku fate. Er bo finga ra wana bo roku fate. Ba lobi mo konza mbo kaza la mouke, aza la mouni na sala boye. Il faut to respete ye ndenga azali. Paske bo konzi nyo su e wuta kanan zambe. Pouvoir nyo se outra nzambi. Le lo son nzamba lingarate, mais président Félix Tshilombo alinga kaza la présidente. Azali wana paske nzambe mouta poni ye, ko longo la biso na pasi. Nakati ya Congo wana to souffre mingi. Alors il a fait que 3 mois. 3 mois wana, abandi ko sala makamuna ye, ou abandi ko sala, azana carnet d'adresse na ebi, ou azako sala, botika ko loba. Asala nini na 3 mois. Bofanda ki na 17 ans na président, oyo asale loko te na kati ya mboka. Na bana mona makambo wana te. Asala ki loko te. Do makasi na bino bo komi sikoyo. Bo telemisa mwe pa mwana mboka. E pa kongole. Yango na kongole ya kubonga rate pou na makambo ya boye. Nde kona bino moko bo tseliye minduki. Nde kona bino moko bo zo finga e loko a boye biyete. Nde kona bino moko a su pouvoir bo ligi bo sasaye. Bo ligi ka makambo ma be e ya na kati na e zalakate. Bo ketu lomo la priyere wana zo sala. Moi je suis désolé Boketsu ero sa prière na yo sala prière na yo na nenge na yo koko tarate ko sara na nzambe parce que wana zo koti sa nzambe na buso ba na yo Boketsu ayambo et puis commandant eso zo soutenir ye bozo seka bozo insulter mama Marthe bozo finga papa Tshisekedi bozo seka bozo mona mwezano muto abundela mboka kufa boko respecter même ba morte boko respecter batu bakufa te. Respect wana ya ora ki bantu. Respect wana bo ken nango wapi. Les amis. Pourquoi boko yoko lo bakarate? Bon, to moni bo yi tozo mona clarté. To moni bo ezali droit na bino. Ezali maloba na bino. Ezali ndenge mboko ezo kende tozo tele. Mais abiso no se tozo ta makambu. E bonga bien. Pourquoi il faut bo finga mama mo koloneti Mars bongo? Respect. Ah, respect wana eza wapi. Bandeko, boketi pouye, akufa, asala boye, naba famina, yeba akufa, ba mi yibi, ba yiba wapi. Yebi sanga mbunde kwa Felix Moko, oba kangaye deja yiba. Mutupe na poto, akosa nyepe ba kop, boketu, oba na poto basala ayepe, akobe taniba kop, asali makamune, eza le pase na ye. Me pourquoi boko mako jije batuka ane le pase, boye bi sanga Felix abome na binoni. Président de la République a salabino nini. Boye bisanga, oyo toye baka même to solo la parce que toza entre nous les Congolais. On est entre nous si un problème, to lukato réglant on en diga bien. Parce que eno ezo kota, ezo sala mabe. Eno bozana ngo contre Félix Tshilombo, ezo sala mabe. Alors boye bisanga likambo nini, o a salapo e komika ko azaka boye. Azaka boye, mais non. Azalaka boye, oui, azalaka boye, mais toyo kanan pete entre nous les Congolais, si même na kati ya diaspora, toyebi o azalaka moyibi.
o abandonné ko beta chekula o abakota ba prison to yebani er bisunyoso to zan kata diaspora a to zan kata bayro to yebani bisunyoso alors boye bisanga sikoyo asala ka nini bon et après bon asala ka nini après o azaka moteki pizza moya ko ma président zate abandé so abandé ko te azaki étudiant to mona ka étudiant ba na biso bazembe étudiant zo sala job na ile côté bino bo komisi ango nini le lobo zo le bazaka boy mais maintenant il est le président mutu na mutaza na passé na pourquoi bon ngo juger batuka na passé na bango total asiko le présent il est le président azali chef na yo boketchu azali président na yo et so place ozali aza président ya ba congolais nyonso ya ba combattants nyonso partout vous êtes. C'est lui le président et puis il faut changer tes érotiques à la bongo. Aza président, oh nous sommes besoin de ça, nous lili, besoin de ça, il faut finir et faut toucher mon tout parce que aza ma beaucoup pembe. Aza président, oh yo, a sala li kambute, a bandi, a kotinde moussala na sika, a bomate, a ibate, a sala le romo a ma bete, botique la e chance, bo pe sa e chance wana, a sala moussala nei, makamba ba gouverneur. Tellement le Congolais, tellement batalamouka, baza vraiment essayez de partager cette vidéo s'il vous plaît tellement ba congolais ba la muka baza ni tema mabe tellement ba koti si haine entre bango ba koti si haine parce que Mouluba a eu pouvoir parce que je sais pas oye comment maso qui quelque part que Mouluba rose a pouvoir na Congo te il faut karabata bandudu il faut karabangala il faut karabanini donc banda Mouluba a eu pouvoir na Congo donc bilinga mbele koti fa longwa kaka parce que Mouluba soit disant ce qui ni na oye bate on a kati na bino boye bisa tellement boza mité mama beba ta lamuka tellement boza mité mama beba ta yangwanda tellement vos amis, tellement ma bébé, bateau, bazo, combattre congolais. Président de la République, même bateau, nabi, bateau, colo, moussou, sou, bazar, aussi, kabissou, balbi, c'est quoi ça? Bolonga, boba, qui kabila, longwa. Lelo, kabila, longwe, président, moussou, soit comme une amboka, ou azali, congolais. Pourquoi qui m'ont ma bébé, boui? Bata, la mouka, bako, bana, kanda, moro, kole, kakout, li, baye, moro, Martin Faïlou. Bakoti na kata ambiance parce que congolais azara muta sentiment le lo siko so Martin Fayulu a changé bon monier a ki osu na président na ye parce que Martin Fayulu comme il est député na mboka na biso président na ye azali tulombo alors le lo so a ki osu na mo kondi na ye excellence monsieur le président boko sala nini bo sali yango na ko poka kabo démoraliser président notre président élu oyo ba congolais ba poni toza ko monango alors boké ko voter ba toi FCC boké ko voter ba tu ya FCC genre car ke pona botsambilinga binga na kati ya mboka boké ko voter ba Chantini boké ko voter nanko poka ka botsa désordre bo créé désordre batou batelema tellement boyebi batoyi dépèse batoyi dépèse baza batou moya matata basala ki ba problème na makamba ya ba député ya ba sénateur alors bo sali on sou nanko poka ka bo déstabiliser poka bo tambilinga bilinga o ba lingi yete o moni FCC mutezo ezo diriger Kabila za toujours Kabila za boy Kabila non il est plus là Kabila il est parti au revoir Kabila. Il n'est plus là. Le président, c'est Félix Tshilombo. Ah ben oui, il est congolais. Il faut arrêter. Botika makambo nabino bo salawana. Botika makambo wana Kabila, il n'est plus le président de la République du Congo. C'est Félix Antoine Tshilombo. Et Zali Bongo yemtazana signature, c'est lui qui décide. Yemtazana makambo nyoso. Donc, botika makambo obozo salawana, babi lobe nana bino bo tchaka en na kata ba congolais. Bo kieko vote batalamuka les amis, le peuple congolais. Bato yo ba voter batu ba voter neti ba Chantini ngobila wana ezali batu ya lamuka ba voter FCC po ba créer deux ordres entre bataille d'EPS entre ba congolais ba monaka ke Kabila za na kati mais comme Félix azali oya nzambe makambo nyonso wana ko changer batu ba romona bango moko musala oya ko sa ata ba sali bo soki lelo moko nzamboka alobi non na lingi boyete yep ta décidé boza na banda kuna bino boketcho ovanda na Belgique obandi ko finga ndengo lingi mais soki lelo Félix Tshilombo lobi ke non ekozala non soka nda changer histoire changer makambo wana ako changer ngo mais mitema na bino nde ya mabezo mona jalousie na bino ezo mona na
to voter bata FCC, to voter bata FCC parce que bozo voter bata FCC pour nanini botia mbilinga mbilinga na kati ya mboka mbilinga mbinge pa ba congolais pour ba congolais ba comprendre que Kabila zali to comprendre ba jeune abino biso nyoso tozo vivre na mokili biso nyoso tozo sala ba analyse tozo mona nenge bozo tambola na kati ya mutema mabe na kati na abino bozo tambola na kati ya mitema mabe na kati na abino congolais yebika kufinga ayebi critique Congolais, mentalité wana, il faut pas changer bino. To comme une état de droit, ma kambebele, il faut pas changer ma mentalité ma congolais. Kabila zaki na biso di 17 ans. Et loko Kabila longwa loba, na sali pona ye. Oui, alobi asala ki tout, mais a koki ko changer mentalité ya ba congolais te. Parce que mentalité ba congolais, ezala ki mote mama be. O koki ko linga moutoute, o sali, ozo pesa ma kamuna yo lingite. Bah argument na yo tu peux parler au lobby na ndenge au rukoloba mais ezate wana kaka po o critiquer parce que pourquoi Daniel zo soutenir président pourquoi pas et bino pourquoi bozo soutenir la muka nga na obligé te ifuna landa bino est-ce que erabino bozo soutenir la muka bozo soutenir Martin Fayulu député na biso Martin Fayulu c'est un député bozo soutenir est-ce que nga na zo landa bino na menace bino na téléphone Nazo finga bino na téléphone mais non nga nazo ya a nazo lo ba makambo nga nazo mona nazo lo ba makambo ya ngai naza awa te pona ko finga mutu eza habitude na ngate je suis très bien éduqué naza pona ko finga te mais pourquoi bino bolingi ko finga so na sale mission allez bobengi bo menace nga oh to vendre biso nyonso na France muto sangi lo kwazati ce qui naza likamba oloba na la pa Martin Fayulu nazali na koloba et pa muziki comme aza ayiba mingi o nga nazo yebisaka Martin Fayulu ayeba azana nda kute Martin Fayulu muziki ayiba ebele na kata mboka wana za makamne bele Martin Fayulu député na biso asala tu asala masolo na ye na ndenge na ye akota na kata masolo na ye ake kuluka mokonzi na ye président na ye Félix Tshisekedi ba solo la Alanda muzi tout est parce que muzi to ayiba tellement trop. Muzi to azali asala na Kabila ayebi marambe bele. Bango ba boma ba sala marambe bele na kati ya mboka wana. Alors alanda yete. Menga na za ona te pou na benga na menace. Eh yo loba ki boyete. Nga benga moketu na bino non je suis pas d'accord. Oko finga mama Marti boyete. Oko finga ozana mwasi na nda kuti. Yo so olingi ba bimiso dossier na ya mwasi na yo. To Lucas ko ba vie privée ya mwasi no makambo le kay pa na bino o biso to yebi. Est-ce que c'est normal? Pourquoi boko ko critiquer te ka il faut finga? E bembe na yo. Okufa yo. Mais non, mais ak mentalité ba congolais bo perda identité. Ba congolais na porte na poto ba perda identité. To komi na mosi konjasika oyo. Alinga deboulonné asala makambo bele na kati ya mboka na biso changement ezala surtout comportement o toza ko senga na mokonzi na biso ya mboka ambassadeur wa ozalawa o ba otie la biso aza ambassadeur pe congolais moko pe o ya diaspora yebani o pe aza matata bo po boya sou na ambassade tende pokonda osala wana boye botie ileka bozuye botie comment on appelle ça ketchup bosa makambo na bino le combattant nyonso wana eza makambo kala o to komi na mokonzi ya sika ambassadeur ya sika makambo ya sika donc mutu o aoya terasa na muninga zate toza na président ya congolais alors bo ketchup bo tika makambo wana ozolo ba fili yo aza malade na combien na ki makambo nyonso pona tala yibino bandeko bo ketchup bo pesinga musa pona répondre abino na tala rabino bo ketchup to lobi makambo ba gouverneur ozolo ba makambo bato IDPS O batunyo so esom talobi, on batunyo so IDPS bazarana na comprendre bango, o batele marana katia IDPS baza batama boma mitu na bango salarati. Eso, komanda eso, boni boye, ko bozo nga batu. Yo yebi combien bato e baza na katia IDPS, yo mona ka bato batele marali boso wana, pourquoi oko yuko o traite batu baza batama boma? Menga na omona nde bino bo bandili, boma di boma na bino bambak na tango akabile ezo kontinye, parce que oko finga bato IDPS te bazali bato maboma bato nyoso batema yo ni ba intellectuel bazana kati wana bato yo batanga ya malongo bazana kati ya IDPS pourquoi il faut mélanger makambo pourquoi il faut ko finga bato bongo yo ni bato mayele bazana kati ya IDPS wana ba papa o mayele bazana kati wana ba mususu ba bimarate pour o finga bato IDPS ba mitu ebeba maintenant nga na zomona bino nde bo pété ba plan parce que bo comprenant kité parce que bo yeba kité ke obaluki na bino bo yeba kité ke président azali muto bo sani ba réunion na Bruxelles
Président Azali Moutoyo, bovanda inaye bosalani ba marche. Président de la République a causé la moto et bopesa na ki bambote. Boyeba ki makambwana te. Mais maintenant, bo moni ke président wana bozaye ki naye, a komi président de la République et komo sala bino pasi et pesi bino moutema pasi. Moi je pense que même Kabila, bomane ko lingete, na ndenge na jar bosa ki komba ba pesa bino mbou. Mais à Félix, c'est sa jalousie. Isa jalousie, boketi boza a peu près âge moro na mokonja mboka, me yo tika lika abongo. Na nengo zo finga wana, neta de droit pe okende mboka te. Okende pe mboka te parce que c'est trop facile. Il faut pas boko bo finga rabatu, après bokende rakaka ni okeka o finga mama batu, o finga ramoutu, ba insilta makasi bongo après bokeye. O tika li sou souki 20 ans, sou parce que tozara na kata pouvoir, parce que il va travailler. Et à retravailler. Bon, vendre, bon, finir à maman Denise. Bon, finir à maman Denise Nandeni. La première dame, moi, c'est qui t'aura ça, wana. Y'a moi, bino, bah, congolais, bah, comment on finit à batouka, à boye, car on finit qu'à mouto, et bien qu'à mouta l'équio. Aleki, moi, si na yo, zana yen andako. Mais, ozo fingi nandeni. Le passé, na yo. Oui, moutou, n'yo, zana, le passé. Nga bo bo fina le passé na ngati botala siko nenge na komi ko progresser botala le passé Julie Mubenga te botala Julie Mubenga nenga za ko kende botala le passé président de la République te botala nenga za chef na bino parce que azali chef na bino ata bo laliko elo wesa bino passé moi e bo lala na mbetu bo ketchu meli baba baba ozimbo ona CPS o meli e ba bière na o lalibo. En tout cas, Félix a commis président N wana te bo mabino. Bo la la bo la mouka de soute parce que bo komi na N moko ezo swa bino tina mitema. Jili mou bengo, ebi ba N wana ti. Mouninga mala mou get. Bo ebi ba N wana sa motema mouta la libo o kokate penza. Ah, Félix, merde. A komi président. Donc, bo zo ta la koutu maramno sa zo salate. Bino pona bino so ki fe mouko zambo ka sa tsali nyo sou bo ndi meti. Moutou so a komi deja ki mou te mabe na kati na yo. Moutou a komi na en na kati na yo. Ata o sali nyosu. Ata a sali nyosu on di mate. Qu'est-ce qu'il a fait? Qu'est-ce qu'il a fait? Trois mapam bozo toune qu'est-ce qu'il a fait? Mais attendez. Bo pe sa etan. Bo pe sa etan du sou so ata inane bo moun a deja makambo azayi ko sala. Yangwana nangana lo bana bo ketchu. Ya yambolelo na komanda eso o bazali ko finga bato ya IDPS o bazako lo baba n'importe quoi na kati ya bato ya IDPS bato bazako kota ba ofinga bo finga mito lo baka kongolais zanika bom na fungola yo minga la blokaki me na fungoli bino po bokota parce que il faut botala ranga oui na zo defendre mon continent mboka na na besoin ya makamda bino nyoso bokota po il faut botala ranga parce que soko linganga totala ranga te. Ne ka bozo tala mokonza mboka ya mbo se elebe emisyon. Po bozo tala e paska za mokonzi na bino. Eza bongo. Donga na o defanda mokonzi na nga mboka na na bezo na bino nyo su na fungoli. Bo kota. Bo pesa makam na bino. Bo tala ranga. Po bo tala ranga po na otika te. Pendant 5 ans oto zali na kolobe la mama Denise. Na kolobe la papa Félix Tshisekedi. Don nazali wana na bando loba na otika te don na bezo na bino bokotara. Balo kito, banani, bino no so bokotara po ifo botalanga. Oui, oui, botalanga yi makambu na zo loba po na mokonzi na bino mboka. Martin Fayelo azali depite. Don den ezan na etambo la bongo. Bo jije batu na le pase te botala le prezan ya batu. Nenge zali. Bo tika ko tcha Martin Fayelo na kati ya, ya babuzo ba bo mimaka e ba partu. So non, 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 nana bezo botalanga. Oui, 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 il faut bo talanga. Bo partaje, bino bo tala bo finga, bo partaje na bato la muka, ba nini, tout ça, na zana bino wana. Voilà. Bato a IDPS, baza boe, ba gouverneur. Tolo ba lususu makamba mokonza mboka, lo baki ya o deboulone, ya ko sala makambu ya sisti, ya, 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 soka zongi mboka, era zaki na kati Etazini. Alors, era lo baki ya ngoke, alo ba kite pa po eza la ke soka zongi mboka asimbi minduki apwa bando tire batu cha cha cha. Alo ba ki akote boulone bas batu sistem. Balobara sistem. Makambo eza na sistem. Makambo ya kala. Sistem. Ne ifo e change. Batu ya kala bago zalate. Sistem makambo nyoso ifo e change.
balobi makamba kala to tikina mo makamba kala makamba sikeza makamba sika oh voilà yewana hakomi na Kinshasa a changé discours a changé discours à banga nani c'est lui le président c'est lui le président les amis il a peur de personne il a peur de personne azo respecter ne ma peuple congolais aza na respect à congolais aza wana pona congolais ba congolais les peuples d'abord mais azo banga binote donc a kenya a lobi discours mususu wana esom ta lobi a lobi discours musu les États-Unis komio a konko se justifie non a sali kaka rappel parce que les congolais soko lobi a eko marabi soko lobi b eko misé tellement le congolais bo comprendra batuti bo ba congolais bazarata titre pa ba kotine mission ta bandio finga oh les amis boko trana nous na ba titre botali titre bo kotine mission botali mission boyebi contenu nango boyebi makamuni ba oluba bango ba kota kaka bo eh azo komisa Félix yo ba bandio finga ozo liambo ba Félix ozo liambo ba mokoza mboka bazo pesa yo ba bandio ko finga na téléphone bo mona mbongo wa pesa inga bokaisi ke batnyo suba baba soutenara mutu boye po apesa e mon apna neti nga na za dani bokombi na apna ba fanatique nga na za ba fanatique nga ba soigne la nga ba bunde la nga pi na ba privé ba zo benga ba bunde est na pesa ba ombo bat musu na ebi ba hote ba ebi sanga na bunde la ki na za ki bo kongola za nga esprit ambongo o ba kombata ba za nango e pa mokonza mboka ya sika kongole mwana Kinshasa mwana poto atimba bozwa mbongo te parce que Congo il fait bonga ezawa na te ba pesa bino mambongo ndeni ba pesa bino ba mbongo pourquoi bino banani ba pesa bino ba mbongo ba futra bino parce que musique il fait zonga parce que amutoro ya boye ba bonde bino ministre ba oyawa baba congolais o ba kotia ba koya na poto baba congolais muto beta muto azate président koya sans congolais akoya na Paris akoya na partout à lingi muto sale loko azati bo kosa te ba jeune na bino bousala wana que le président soka ya to sale ni Martin Fayulu na bino député ayaki ya bat ba sale ni bata Félix be bazali on est là bata Félix ba soutenir ba combattant ba patcheli ba combattant ba soutenir pe mboka ba ba comment il s'appelle ouais RCK bazali ba soutenir penani to sali bango basali bangoni président na tambola partout bokasi na Londres de bato ba soutenir mokonza mboka bazate bazali mais pourquoi bino bozulo ba ki soko ya ko to sali mabi bo sali mabi bino bo ye bataza président bo atako to pe président te nenga boka ni langai neti ngai ono na osulu la na oloba makambu ya mokonza mboka na défendre ya 1000% et à 1000% on va défendre nga bosangani ba combattre bosangani ta bo vanda ba tika la banda ku na ba téléphone bo benga ba bosa ba to ba menace non et toi biso nous sommes na poto nga bosangi loko te sko président bo de bosaleni eh bosaleni bino sona tine bino bia ba wesh wesh boku bosangi loko te na otambula na ya Bruxelles na otambula ndenga na tambula eh non tambola ndina tambola ka ba menace na bino to salo mabe bo bandeki na makamba kabile si la siko bozungi suso ma ba Félix po sa mabe meza rate bolo ba makambo bo moniki za mabe kongola za zoba ba kongola mi ba zoba situ ba tala muko bol ba zo tia nani nani Martin Fayulu na buzoba kongola lika ko finga mama batu papa batu alika ko finga mama Martha sali bino ni wana respecte bolika ko finga siko yo so ki combatta yo so ki nde ko mobali mwasi ozo soutenir no Martin Fayulu ngala soutenir mokonza mboka na biso po azara moko mabeni ni za wana pourquoi bon ni ko obligé batu balanda bino donc botika ka mokonza mboka za ye moko ale bat nyoso ba ki e parle la muka parce que ye dans un président mais bozo kosa hein bozo kosa ka ko finga na bino to vanda na no 5 ans Kofinga na bino to zana bino 10 ans, mofinga na bino to zana bino to koma na bino 15 ans. Dikou ka kofinga, bofinga ka Kabila avant na bino 17 ans. Mokonza mboka oya congolais ayé ko deboulonné longoli mas a changé ma solo a kovanda wana po azali o nzamba poni a kozala wana po a travailler pour na mboka. Eza bongo, alors ba o bozo kota bofinga bofinga etambola ka bongo bofinga apo zana besoin otala nga bofinga.
Tous à 5 ans après ton renouvelé tous à la parce que nous avons changé à vite na vous allez toujours derrière mon compte en boucle voilà donc comme il y a plus voilà voilà beaucoup ta pour partager autre bon ça la soulèvement populaire parce que ton lingui félicité tout ça la soulèvement populaire en tout cas peuple congolais beau téléma félicité photo beau maillé wana monini wana boketu ya yambo monini wana ndeko na nga congolais to boma ye oki ba ko porter au plainte to boma ye ndeko za wana na kasa ndaku na yo lelo so ba biba bo mino boka sa ko boma ngo boku fela te to no bana bino boku fela te ndebo za wana boku fa pete oyo bozo souhaiter ka ba liwa ya batu bino boku fa te nana kufela papa ta kufela mama ta kufela ndeko ta kufela nani ti est-ce que herba tu wana bakufa boyo ka pasi be bote boka esengo bolela pourquoi to lelaka her muta kufi les amis pourquoi to lelaka peuple congolais her ndeko na kufi pourquoi to lelaka venika bonsoir pourquoi to lelaka her ndeko na yo akufi tole la rapaske sa la biso mawa tole la rapaske to perdre mutu tole la rapona bongo mais pourquoi il faut le baquer babo maye pifa kufa congolais bon la muka bobo machilombo bobo maye tala mo o bozo utiliser boket choza na bana oza na famille o kufela o yebili wa ngezalaka pourquoi ba mo bakasi bongo. Pourquoi il faut bobonga muninga parce que azana mwasi na ye azali na bana azana famille na ye. Yo so ba imba bomo yo sepela. Po na nini po kaka na pouvoir parce que ba tia ye azala mukonzi. Parce que nzamba pona ye azala mukonzi. Parce que nzamba tia ye azala mukonzi na kati ya Congo. Parce que abotama na etoile wana abotama na pouvoir ya kibukonzi. Yangwana il faut bobo bobo sasae bo tia ye na mutala ka bo sasae bobo sengila ke liwa. Akufa. Bosengi la pe kabila liwa akufa ten. Bande koubalandi. Congolais trop de sentiments. Congolais sentiment de ki. Avion. De bozo ta laka makambo nyosu. Nyosu ya mike mike bozo lande la. Avion. Bomoni. Aloué avion. Akitisi ba passager. Azui avion na po kabila botoli avion. Boketu. Bozo ba information ou avion. Franchement. Bozora ba information ya ngo wapi. A botolie. Kabila a botolie avion. Yango bo moni ya ke Lubumbashi. Na avion simple bona boy. Notre président. Mon président Félix Antoine Tshilombo. Wane pe sa batouba. Kanda son oba. Mon président. Oui, c'est mon président. Je suis congolaise. Donc, président nanga soba tuninga. Atana ke na sedik. Atana ke na ke kaf. Oni, votre président c'est qui? Oui, oui, notre président, c'est Félix Antoine Tshilombo. Félix Tshisekedi, oui, c'est mon président. Il est simple. Aza président, mon amona ya simple. Non, mon amona président simple, bon moti. Mais aebi marabao sale, puis il est teti. Aza teti makasi. Donc, makam na bino na bozo salawana. Ezo aboutir na rien du tout. Tonton Willy, bonsoir. Ezo aboutir n'a rien.
Félix, anengaza wana ba botoli avion ka siko na Kabila. Kabila botoli avion, akeli Lubumbashi na nini na avion moko simple, bona boye tout ça. Mais non. Information nana na pesa rabino bo ba prophète anani. Bo ba prophète te bo luka mbongo bo ketchu. Bo ketchu ayambo eso bo luka mbongo tu obozo mbongo te. Tout le monde président congolais, to soutenir rien. Bino boza nambu boe, biso pe to e belé. Sur 100, so boza 30, biso pe to e belé. Koyamba Martin Fayulu na kati Hollande, e lobi e lokote. Koyamba na Angleterre, e lobi e lokote. Na Paris, e lobi e lokote. Aza député na biso. Mokonzi na ye eza président Félix. Martin Fayulu aza député. Sora linga angote, a inga tia Cypriote na ete, a linga ki alongwa. Alors, aza député na biso. Il y a président Nabiso, mon président. Donc, président Nabiso, c'est président moi simple. Bon, quand c'est qui est de moi, c'est que Moulou Basoka a eu le pouvoir. Moulou Basoka a saliboyé. Moulou Basoka a eu nini, tout ça. Non, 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 non. Moulou Basoka a eu le pouvoir. Mais Moulou Basoka a simple. Moulou Basoka a simple. A mati avion, n'a pas passage, n'a pas battu, n'a pas avion, moi, c'est simple. Mais peut-être que le Moussou Basoka a la bonté. Les Congolais. Batou moussou peut-être ba matate. So yézara moussou peut-être ou mouta bandoutou. Ou mungala. To yongo mouna ki bongay. To linga ki ko mouna ki bongay. Pina kaye. A ou matavion anate. Non. Kabila zo apoto l'avion deni. President na biso ya mboka zali Félix Tshilombo. Kabila ko boto l'avion anandenge nini. Don de bo mouna bo zana bo mouna kada. Don denge zana Kabila. Zan bo reve Kabila. Bon rêve, donc vous avez besoin karatika, vous avez besoin de souffrance, vous avez besoin toujours à passe. Changement et continue à faire mboka, tozo ki na bino malembe malembe, to ape na course na moutoute, parce que yen di moutazan signature, parce que yen moutou azali le chef, le gara de la nation, c'est lui qui va décider. Yen moutakosa na makambu nenga lingi, Félix Antoine Tshilombo, azali président mouwe simple. Boka yese ki moulouba oza soki nenge nini, moulouba sa un congolais, aza civilisé, makamba ba louba na bo olo bane, zara ya kala. Makamba baluba o bino bozolo bana bo telmika na katia baluba atika bato baluba e moi je suis là, moi je suis là. Christian Zan Kishasa kuna aza muluba te aza mongo, moi je suis mongo nazolo bela mokonza mboka aza muluba. Donc mboka na biso ezate po chakara mukongo muluba mungala toza batu moko toza ba congolais botika ko tia en bino tribal wana na kati onini. Félix aza simple, il est simple, azui avion na bato avandi, azali simple akie Lubumbashi. Kabila ngwa botoli avion na ndeni bo rêve Kabila hein? A botoli avion na ndeni bo pesa biso ba e prevo bozana ngo akenda kuna basu ki sake na nzela me bo tiko sara wana za président de la république pa prevo na bino eza wapi parce que to mona ki er Kabila. Kabila kenda ki ayaki ti moninga malamu. Era ayaki ti e pa president oyia. On était là. Nga azaki na Kishasa. To mouna ki ba foto, to mouni makambu nyoso. To zalaki. Siko bo ebisa biso, ba photographe ou bien ba to bakanga. Po baka mousu ezarata foto bo nini ya ba telefone ezali. Bo ebisa biso era kendra basu ki sa kenda ndira kenda ota a Kabila. Bo pesa biso ba preve nan ho. To mouna. Eh ben tout ça a besoin de prévenir. Biso nous tout ça a besoin de boke bumba. Boka ni sinde bino boza ba congolais ko le kabiso. Boka ni sinde kaka bino boza ba congolais biso peut on a souci en boka. Boso kanisa nini. Kende bo fingi bo teli bo fingi bo na souci biso tout ça ba nani. Tout ça ba camerounais, tout ça ba nani, tout ça moi je suis congolais, biso nous tout ça po sa boke bonga. So ki mboke bongi te bande ko ti ke la mutu ton a koti siko bolinga sala ni miracle. Il y a Moïse ou bien Yannine. Ou alors, il y a aussi un miracle. Pas de petit cabato. Aïe, ma camionneuse, c'est balouki. Mais il faut arrêter. Ma camionneuse, c'est dans ma limbe, ma limbe. Hein? Ma camionneuse, c'est dans ma limbe, ma limbe. Bazora, viens, tozo, kede, tozo, kede, kichasa, trop les canons, ba paye, moussou, ba maï, ba nina, après, to koti. Bino, bo, lingi, ba mo, a sauté. Y a li bosso, a zaïkina, bo, souti, ça qui était pourquoi. Si, kon, de kabo, n'gom, moni, na Félix, ti, se, kidi, bo, kosi. Aza, kongola, pe, sa, moutou, mon, oti. Alors, pesa moutou mbongo te maka bosa la wana bozo lo ba échange te. Ba botoli avion te. Ba neko. Oyo ke bozo yo ka ba peut-être ba neko. Moussousou la ba o lo ba ke ba botoli avion. Yem ta zo décide. Non, c'est pas ça les amis. Les Congolais. Il a fait que 3 mois notre président. A kote mi kanda 3 mois. Bota la ka même ma kam moussousou ya bien ou a bandi kousala. Ba nzile za ki ma be. Ba bongisi.
mai côté ya ya ipen kune bimarate basali bazo bongisa banzila baosa makamususu les amis il faut pas bolanda kaka bato congolais bozonga quand même na identité botala na 3 mois na kata mboko okosala nini na 3 mois na mboka akomi kaka siko président les congolais bolanda bato ba ofinga te bolanda quand même makamudeza kotambola bande ko balandi même si c'était Martin Fayulu azaki président anga sura na Kabila Alinga kya sola kana Kabila. Kabila na Félix bazaba ba camaradité. Aza ex-président. Ba solo la ki na ye. Oui. Me makambo bozo ko loba wana. Ezali makambo ya lokuta boza ko loba. Ba kosa bino te congolais. Bo fungola misu. Nde ba ba loba bo ba fungola misu. Nga pe na singi bino bo fungola misu. Président na biso c'est Félix Tshilombo. Yende président de la République, yende garant de la nation, yende azalina dernière mot, yende mutazana signature, batiabino na ba NT, batiabino na marabobela marabele belete, la muka azosala makamunyo sokara po a déstabilisé pouvoir ya Mkonzamboka, a voté kuna na gouverneur ba voté bato FCC, nyoso wana ka po batia Félix Nassé, po batia mbilinga mbinga na peuple congolais. Ezali mabe peuple congolais, bosa la choix na bino. Bande ko botiki la mokonza mboka tan, saint congolais. Aye wana te pona nini, aye di makambaza ko sala. Aye di makambaza ko sala, yende mokonza mboka. Aye bi toaza ko sala. Boko ki ko loba makam, ah to moni clarté. Omona ka na clarté na bino, nalika mo bolobi, mtu pe a changé. Azota la pe a changé. Azana ba conseiller, azana ba tupe oba olobane a changé. Me boti kaka ka ki ko finga, boko tsa ba kongole nyo so sutuna diaspora, bako mana en po na Félix Tshisekedi. Non, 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 non. Bandeko bako sa bino te, toza na président mo amote mo alam. Toza na président moko o a lingi peuple congolais. Toza na président moko il est simple. Toza na président moko on zamba tindie na kati ya Congo. Félix Tshisekedi osa makambo bele na mboka na biso. Boko mo na changement, boko koma ba fana, boko regretter ma finga na bino. Bate bele ba ko regretter. Bate bele ba ko regretter ba ota oh to finga ki boy to landa ki nani boke tu sa lo ba ki boy to landa ki Martin Fayulu boy to lo ba ki boy non je vous dis bo pesa e confiance a ko travailler bo pesa e confiance a ko sala makambo yo o ya yedi ko sala o nzamba tindi asana mboka Kongo to tika ko finga ko sengela batu liwande ko mwasi ndi ko mobali yo zana ndengo zo talangana so ba sengelo li obango kufa obanga to lela ka batu bakufi bo so ba biso ba ko tsuna kati ya nini ya libulu kuna tete okokati totika ko sengela batu liwa botika ko sengela ka batu ba liwa ezali bien te totika ko finga ba mama muta kufa papa Tshisekedi bozo finga epona nini il est déjà mort akufa na ye déjà yemi makambo ezo tambula sikote akufa na ye mais pourquoi muta kufi bozo finga eti lelo eni ni ne zawana ba papa na mino boketchu papa na kufa so bazo finga papa na osepela est-ce que ko sepela so ba finga papa na yo ezali bien tende ko mwasi ni ko mobali pourquoi congolais e bi critique ti pourquoi congolais so akotika live mutu ifa finga ngata bo finga changer le côté na ozalana po na Félix na kozalana po na mama Denise na kozala toujours na ebi no bo finga bo dinda et le ba jini mubenga moi j'avance oui toi avancer non non avancer non son racimaté mutu te ayaka na mokili ki ayeka ka boye mutu mutayaka na projet na vie na ye mutu mutayaka na but na vie na ye oyaka ka boye pona na mokili te neti kaka sanza mo tambo ya noneti kaina te so balobi na oyina boyini so ba bino kende gauche okay so ba bino kende droite okay non ezara bongo te to soutenir président na biso to soutenir mokonza mboka za congolais bande koto la muka to zongi la identité na biso congolais perd de identité na ye congolais ligika ko finga changement ko sala na mboka na makambo bele siko ko sala na kata mboka na bokamwa président za na te ifa pesa ka programme na ye lionosabu non alobi système ko changer boye bi système ango bate bele bazo finga bazo benga bazo finga bazo komba bazo finga bazo sanga ba menace ngakutu ba menace na mino ibangisa na baongati
tout beau sala wana wa soutenir sa boy ayara Belgique ta sa bunga noya non sou kata ta fita ta likam na ya onda sala mission noya eh noya munda fute na bien na poto za noya ana ko ya ba komesa na kaka ana ko tambula nde na lingi et puis na kishasa mtoka nga zati et mutuku to kanga zati boye barangu en olo babuna na assurance mtoka nga zati oyo no batu na bazai batu ay fo balungwa bazalite ba olungwa et puis congolais mususu na no baba congolais musu bana kata mbo na biso kishasa boka ni sate mokonza mboka eka rapona bino mboka ezama be tokuti mboka na ndenge mo mabe mokonza mboka kuti mboka na desordre kuti neti guerre ezaki na kata mboka oui tolo ba pe guerre ezaki na kata mboka ana mokonzi na biso Félix Tshisekedi akuti mboka na ndenge mo planeti guerre ezalaki mboka ezama be sikuo ba oboba otombola mboka biloko ebuka na auzwa mboka malembe malemba ngatele misa mboka azawa na tekaka boko mosa ba marche na bino ndenga yebe komika kao tele 50 ezaki bobosali marche Oli kambo ba futa mine pa ba chinois te bosali marche. Oli kambo boko mo sa marche. Oh, ma mbezano e bela osana mboka. Kongola za muta sentima. Mou kongole so wa ke ki chasa amouni muta fungoli flat ye pa fungoli flat.